naza kuluma suma etotata losango na ngai ebimi libanda se parce que yawa azali pole soki pole ebimi molili ekimaka mosika na bana na nzambe molili tok kristo nga na ye na mikumba na ngai kobetela masola motema na ngai nayebi okobetela moto te yawe soki nabeteli songolo pakala ekokoma sije ya kotonga ngai pokosambela na ngai yoyo ekoma sije ya kofingela ngai yawe malobi nazosambela mais rien ne marche dans ma vie yakoseku yokolo. Mesdames et messieurs, bandeko tout boza Rolanda biso de partout na jeudi alelo boza Rolanda biso na émission kitoko Calbert de savoir o émission eza au réveiller ba indo tout bola muka parce que tant ekoki o lelo vraiment chaque jeudi ne bolanda biso o to yambela rabino mosena nkolo tout mo nkolo na kombo ya papa Eve Matondo o lelo toza o yambe comme d'habitude ne bolanda biso sur Face Télévision ne bolanda biso na 16h chaque jeudi. Alors koloba trombanga paska ndenge zalaka bana mbanza Congo bana kamba Jérusalem ne bolanda biso na mokili mobimba donc avant to bana na papa na kolingana no abana na biso na ndenge loyembo parce que loyembo ne sala peke David ne botanga na ba Bible wana to bana na loyembo Otata kimbangu yandike na tombeko yandi walongo yandi ngolokenina Zambia mungu yandike na tombeko yandi walongo yandi ngolokenina ayaya tombe luka tuka mutombe ingeta ibobo nzabongo musagoli tumu wa matondo. Merci. Merci papa Isabi, on peut ça papa micro avant que tout bande sco parce que le bateau bando c'est né en siko Calbert de savoir et monsieur est réveillé sur conscience à baindo. Il papa première question non enfant que ne bateau Hollande biso parce que partout Hollande biso mokili mobima Hollande biso na minute to yambi tout moi papa Matondo to yambi papa to ngito ye banano source na biso batu baindo to tawapi est to te pa ba Adam na Eva ou ningini. Merci papa Trésor Fundi pour nous pesa nga maloba ya liboso na sengina no pardon na ba téléspectateurs bazolanda biso bo pesa biso confiance boyoka message oyo euti likolo oyo nzambe tata mokili na manso alinga transmettre na humanité pour na l'homme noir la ta maturité oyo abongisa utakala nde na sengi confiance na bino pelito ina bino présence na bino bolanda biso na bokebi mason et lokola ba être humain malobezanga kana ba RRT kasi to sengi bankulu epinza mbia ponto nda pesa biso makasi pour te maloba na biso la juste et kende à côté te. Merci to fundi pona biso baindo kolobela soki to uta owapi. Souvent na l'église de réveil de religion auto sanangolelo bataya ki biso mingi que l'homme noir a utana dans la Ève o ngana yo to apprendre ça fait longtemps ba 6 siècles na un quart to botami to kutima kamboyo o ekwesi Afrique. Souvent dans le baka muto aza aibi histoire na yete aza muto aza déconnecté lokola misisa o eza déconnecté na mabele lokola balongoli nzete eza na misisa misano balongoli na mabele eza muto aza sans histoire. Donc histoire ya l'homme noir eza raté selon religion o yeli biso ya bapaya o to sana ngolo to yamba. Alors selon religion christianisme l'homme noir aza na histoire te parce que ba santu nyonso ba commerce na biblia baza ba mindele et bango moko basambela ga bassin mais pas na biso tout sambeli basse ba bengango idolâtrie tout sambela bato bakufa. Donc l'homme noir auta na adana eva te pona ko lobela mission oyo le na mission na ko dévoiler bana na nzambe esika l'homme noir auta l'homme noir auti et bande l'homme noir ezala ki na katio panangi piti esika l'homme noir bandi ko exister to tangi biso surtout na ba makomi même les bamindele batangi biso que l'Afrique est berceau de l'humanité et boti ba bikolo nyonso moto moyindo nde azali o aboti bikolo surtout. Ce que tu peux la couleur, na ba couleur tout le monde totali noir eza présence ya couleur mais blanc eza absence à couleur. Mais mingi ba lo ba ke couleur noir eza diabolo ni tout monde na ba livre tout monde na lelo ba livre c'est belé
que la seule différence c'est mutu pembende lumière déjà Jésus-Christ et Yohana mutu mwindu nde Satana parce que et artiste musicien moko boye mutu mwindu nde azadi abulu mutu pembende bon c'est par là on a transmettre le message oyo kanga moké na pesa bana nzambe message donc biso état que peuple kamit otozali tout ça bakushi image ya nzambe nature ya l'homme noir azakadasi trop spirituel ndenge nzamba sala biso. Et alors, la religion, tout le monde a l'élo, et la religion, christianisme, il y a mokili pour avoir intérêt, il y a les occidentaux, il y a coloniser biso pour que ba régner na mokili, ba dominer biso pour que ba régner. Ba boto biso oeza vérité, ba tcheli biso oeza lokuta. Tout ce qui est na bozambe na système, il y a ba théorie mais pratique et réalité. Donc, nzambe tant akeli likolona c'est école les bosso nzamba kela kezali l'homme noir. Et puis tu dis que Afrique antique n'est même civilisation dans le monde entier, mokili mobimba. Et ça Afrique antique. Donc bah initier sur mokili parce que autant en Égypte pour qu'on soit connaissance qu'on transmettre et pas une bango. Donc l'homme noir nature na ye akela ma peine argilité l'homme noir abuti nanzete ya tsanda. Batu ba kansa l'homme noir bakela ki argilité ne bakela ki l'homme blanc, bakela l'homme noir na argile, bakeli mo ma belé puis bakela l'homme noir té. Qui mambolo bani comme ça, tu vas parler. L'homme noir a outé dans zete ansanda. Loi moko o ekeli likolo na seza loi négatif na positif. Tant que soit qui mokano ya komi monisa na musuni boye et se matérialiser pour ça la biloko eza les appels physiques to ko mona to ko toucher. Yango mo peut création to force to énergie divine, vibration énergie divine les akalikolo et se matérialiser qui na forme ya négatif na positif. Babima ki na zete ansanda, babinga ki déforme wana maungu baba ko na biso. Mo sina mbali bakangana, babinga ki forme na maungu. Et tant que vous avez des difficultés à tambola, et c'est une vibration et kabola bango pour pas comment moko na ngambo ko la mosi na mbali bazaki okanga manazela na côté ya mopanzi mosi na mbali basangana ba bien ki font pas ko na biso maungu nde bato ali boso ba existaki bango na mokili étant énergie divine na kati na motu et ko bika kati na bango vibration moko ya otobenga kunaka et ko séparer bango. Moi si yake pa na ye mbali pa ke pa na ye mobali babenga ki koko na biso nzala panda koko ya yambo ba indo comme on a nzala panda en français qui signifie l'humanité vraiment te faire comprendre non bateau kunaka wana ça dire quoi kunaka ezaki Congo eza monoko nini kunaka l'axe vibration énergétique divine wa monoko nini eza na ki Congo parce que biso nous sommes bato tout entière tout na royaume Congo eza na mokona kolobela les 7 royaumes du Congo par rapport na kalibas de savoir ba comprendre tout taki wapi parce qu'Afrique tout entière eza royaume Congo. Ils ont laissé tout le monde du Congo et pandi moïne mobimba moïne nyonso na ya mokili mobimba nde koko na biso ya mobali ya mboko mona ezalaki nzala panda o ya mwasi komona ye mama kitelekinam kitelekinam qui signifie maternité céleste et sika o ebota kabikelamu et puis koko nzala panda qui signifie l'humanité. Voilà ba ancêtre o nde ba existaki et pas na biso pona kolakisa biso vérité bango nde baza makasi pona biso lokola mutu aza énergie divine ou eza connecté na source divine et sika tata mokela zalaka énergie wana ekufaka te ata soki moto akufi mais énergie wana ekokufa te parce que nzoto ezaka ka enveloppe pamba mais na kati ya moto eza na énergie divine ou eza na kati nango ou esalaka ke moto azala nde badana eva basa bakoko na biso te pour surtout bitotanga na mokanda ya jeunesse oyo bayelaki biso Bible masoki adana eva baboti Caïn na Abel et puis Caïn abomi Abel. Batikali combien na kati ya jardin d'Éden. Bazaki 4 personnes, Caïn na Abel na dana Eve. Et puis Caïn abomi Abel. Batikali Abel na batikali Caïn na Eve na Adam. Mais babi na kati ya Bible ko binzambe azolakela Caïn lobi na yeke na tibila kelima be kati na yo. Oko kende mosika oko telengana lokola nyoka. Et puis muta kondima wazalite. Ya lobi ke nzambe soko osalinga bongo meme ko tunasa na ngate. Même Bible soko na biso ke nzamba bengana ki ye Caïn akei na ville de Nod. Akendaki na ville de Nod akutani na mwasi abali baboti mona kombo Enoch. Selon la Bible na mkonda ya Genèse kobanda na 10 ko kilati na se. Merci, vous avez bien aux micro ça permet non aux micro. Donc là tango eza moké bato batanga na bandako peut-être. Ah, lelo moya tanga Bible ezate. To sana moi makambo belé mais na pesi passage na nini kuna. Eza Genèse 4 premier tu na 17e verset. Okomona ke Kaya kendaki ko bala na ville de Nod akutana ki na mwasi babalaki babotaki. Osomona. Donc siko yebisanga ba être wana bon bazali kaka 3 na 4 jardin. So ba beli ville elatiki sika batu bazali ebele. Siko Kaya mwasi akenda okuta kuna na jardin akenda ko bala na ville de Nod azaki na leki na ye.
tout n'a pas pasteur sur bakolimbola là, tout va passer biso enseignement haut, sur bakoyibiso ezaki banane. Donc ezali faux et archi faux que l'homme noir a outi na dana Eva. Pour autant mokili banda atamo kolomo côté moto moinda ko bota. Dame na Eva bazalaki ba être humain on nzambe asala bango. Donc bazalaki bato libodo ba koko na biso nde bango. Non, mais est-ce que le lot qui version mususu au fongoli biso awa. Oyebi que l'air moko bato ba mona c'est comme si que ndiko ya comme peut-être liboma comment fait que ya ko babilo ko boye parce que nanu biso to yebi bible ne bato batanga ba bible bo batangi bo ba yebi bible bien ne batanga ba yebi ke ba koko na biso nde bango wana ni boni lelo oya ko bongola mitu ya bato Trésor Fundi. Merci pour notre wana. Nzambe akeli 3 races et puis 4e race c'est la race intermédiaire. Yakobota na ya Abraham na Agar il va boti mwana Ismaël ndeto moni 4e race comme race intermédiaire. Mais nako limbolela tous les ancêtres et à tous les 3 races on nzamba salaki. Et pas na biso basete na biso zali papa nzala panda nako ko kiteleki nambo ya mwasi nzala panda kwa mobali. Et pas ya bande ko na biso ba européen nzambe kuna ko bako na bango ya monde zali Adam na Eve. Mais bande ko na biso ba asiatique ba vietnamien ba thaïlandais ba chinois ba japonais ko na bango ya mbo ezali izanangi na izanana ne bakoko na bango. Suko Adam na Eva baza bakoko ya banana loi baza bakoko na biso te bazali bakoko ba européen ezali ya biso te. Donc les 3 races wana et puis 4e race intermédiaire et puis tous on a tous les 4 premiers ministres. Surtout dans Mokanda Apocalypse 4 on content na so vite que possible Mokanda Apocalypse 4 premier verset okitati na C. Ezali makambo oyo ba initié ya mikili ya ba le poso pembe ba ki ko so connaissance en Afrique mais ba transmettre en forme ya parabole au po muto limbola ngo face à la connaissance face à la initié quand initié comme na tata mokili moko et puis pa bankulu et puis ti na bambasi o ba sa ange nde moni makomi oyo ba pasteur ba limbola ngo lenga mabe mais kasi biso na lenga ko limbola ngo matangela biso malamu Natangi na komba pour tous les deux. Après cela, je regardais et voici une porte était ouverte dans le ciel. La première voix que j'avais entendue, comme le son d'une trompette, et qui me parlait dit, monte ici et je te ferai voir ce qui doit t'arriver dans la suite. Aussitôt je fus ravi en esprit, et voici, il y avait un trône dans le ciel, et sur ce trône, quelqu'un était assis. Celui qui était assis avait l'aspect d'une pierre de jaspe et de sardoine, et le trône était environné d'un arc-en-ciel semblable à de l'émeraude. Autour du trône, je vis 24 trônes, et sur ces trônes, 24 vieillards assis, revêtus de vêtements blancs, et sur leurs têtes de couronnes d'or. Du trône sortaient des éclairs, des voix et des tonnerres. Devant le trône brillaient 7 lampes ardentes, qui sont les 7 esprits de Dieu. Il y a encore devant le trône comme une mer de verre, semblable à du cristal. Au milieu du trône et autour du trône, il y a 4 êtres vivants remplis d'œils devant et derrière. Voilà. Na limbola mo kepeta so basa batu so na mo difficulté ko yoka lokota o ya français to sunga bango pe bato basanda kolanda biso. Wana Bible zo betali solo ya Jean amona ki vision. Balobi après avoir sima ya makambo surtout balobi na yeke yo mata awa to l'action makambo ko ya na sima. Amona ki trône likolo ezaki environné na arc-en-ciel. Balobi Jean na kata trône nzambe amoni 7 lampes ezopela qui sont les 7 esprits de Dieu za milimo sambo ya nzambe amoni milimo amoni ba minda sambo ezopela na trône eza milimo sambo ya nzambe et puis trône ezalaki environné na arc-en-ciel donc ezalaki entouré na arc-en-ciel semblable à de l'émeraude qui signifie 3 couleurs rouge jaune et puis bleu ciel et ayi komona na kata trône ba coup de tonnerre ba éclair do ba kaki ba ndeko beta pe mingongo ezobima mais na kata trône amona ki mutu mo azaki na kati mais nzinga ya trône amoni 24 trône na 24 vieillards amoni ba kulu ba koko biso benga bankulu amoni bango na trône nzambe na ikongo to benga bakulu amoni bango 24 kulu balati bilamba ya pembe na ba couronne d'or mais nzinga ya trône na kata trône amoni 4 êtres vivants remplis d'œils devant et derrière amoni ba êtres vivants minei ba tonisa mina miso liboso pe na sima amasko continuer ba pesi sko différence ya ba êtres vivants oyo et mononaki na apocalypse. Le premier être vivant est semblable à un lion. Premier être vivant est semblable à un lion. Ezali biso Afrique mamana limbola moke ba yoka biso en Afrique Dieu intermédiaire na biso azoka forme parce que chaque nation est un médiateur moko oza molobeli na bango comme Dieu intermédiaire et puis yende azalaka na etuluka ba armée ba benga ba mbasi atambolaka na bango pona ko bundela nation moko songolo pe pona ko lobela bango to ezalaka forme humaine moko oza na monde céleste pona ko lakisa lolenge moto aza na mokili donc premier ministre na biso to Dieu intermédiaire pa na biso babi azoka forme être vivant na biso ka forme ya lion
forme wana bakoko na so benga yango wamba dezo lion moko ya munene na mapapu ne forme wana yango moni soko taleme ba équipe na biso ya ba pays d'Afrique tout ça là Lion du Sénégal, Lion du Cameroun, et Kabila le père à côté de notre président, paix à son âme, a surnommé l'équipe nationale du Congo, Simba. Et personne qui monument Lion apporte naïe. Na Égypte antique, ba Pharaon, bandola tabilo ko bazo de bazo, tu ba monument Lion apporte na ba kit. Vous allez signe, il y a Dieu intermédiaire et pas un abisso. Donc, yende azaka forme ya wamba dezo. Donc, toke sikoyo et pas ya bande ko na biso mususu là. Le second être vivant est semblable à un veau. Voilà. Bah, le deuxième être vivant, au second être vivant, c'est ça le la moana yangombe. Kuna ezali o azo représenter libota bande ko na biso ba arabe. So ki na ba grande mosquée, ba grande ici ba mosquée mena ba dessinaka moana yangombe comme animal sacré. Ba considérer yangombe le animal sacré. Et ba mizima ba ba tête nani ba sambela ba kitaka. Allah akuba poso yangombe ti mono na tombo likolo. Façon comme c'est dans ça imiter être na bango, to être Dieu intermédiaire na bango. O azo ka forme moana yangombe. Ba bengi forme wana et pas na bango rujir rohimini Allah. C'est-à-dire quoi? On est là. Le clément et les miséricordieux. Qu'est-ce que signifie le clément et les miséricordieux? Alors, Dieu intermédiaire pas voilà, tout continue. Le troisième être vivant à la face d'un homme. Le troisième être vivant, c'est Elongia Mutu. Toke bande ko na biso Asie, ba asiatique mobimba, ba Bouddha, ba chinois, ba japonais, ba vietnamien, ba sala kana forme wana oya mutu, ba benga ngo Bouddha, ba tchaka ngo boy, mutu azabo, ba forme wana benga ngo Izuara. Et bah sambelaka Dieu le Père oazali wone chez les chouma mais forme na babenga ngo Izuara bandimelaka religion ya prophète na bango batindaki oazaki incarné na molimo ya Izuara comme ezaki Bouddha ndeboni bazali boso statue muto cheboy et ça te pas sambela statue wana mais pona ko sala image ya Dieu intermédiaire oazali kona bango pona ko incarner énergie ou na source divine mais quand même ne tout monde que baza ko adorer au moins muto afukami boy akanyi liboko ba ça dit que baza ko adorer quand même bango nde basala ka bango pa na bango lokona nzamba so ka forme ya mutu asali boye forme na basala ngombi basaka makasi na armation bande na biso ba japonais to imita bango pa baza makasi na armation pesa lo lenge ya spiritualité na bango être vivant na bango to dit intermédiaire bango zaka na forme ya mutu asala boye ama to kisi ko dernier être vivant na forme nini. Le quatrième être vivant est semblable à un aigle qui vole. Quatrième être vivant azala lokola aigle azoko pumba on ezapona bande na biso Europe ba européen. Ba européen kuna so moni même mutation général na États-Unis to na France au mona kala taka pété ya aigle royal ba présenter aigle comme aigle royal ko la force na bango et pas na bango et ba benga ka forme na pas na bango Y H et puis W na appellation to nani ba bango Yahweh mais ça appena Yahweh te ça Y H et puis W ne forme ya nzambe pas na bango mais bi makala ko la Yahweh to Yahvé to Yahvé ne forme ya un aigle qui vole au moni nzambe nda kabola ki bongo pona équilibre lokola nzoto moko mena ba organisme belé pour équilibrer ça nzamba salinga na lokolo mi balé pour na équilibre o salinga na lokolo moko ngana ko tambo tena lokola satonge nde omoni les quatre êtres vivants remplis d'aider. Merci bandero balandi ne bozalanda biso na bukebi nyonso parce que elo bobando zela ya ngoti kalba de savoir donc ba véritable bozoyo ka donc place musu souté alors papa V elo nini sala ke to bungi salilo ki bonsambe donc to reconnaître sous-souté bakoko na biso elo nini sala. Merci Namarat et ça na loi il y a naissance évolution et puis la mort donc obota makoko la pe kokufa pourquoi biso to bungisa ki nini bakoko na biso basala ki croix auto benga anka croix ezaka na forme boye puis ça croix ezana boule mole ko benga anka ezaki loi na biso ezaki croix te tozo sambela mais to bando représenter notre antique civilisation de l'abeille. Qui pas na biso ezaki na 5 vertis ezo présenter toi la 5 côtés 5 vertis pas na biso to na lokakundwenga to na zola to na luyalu to na luzibu to na ndwenga Congo donc to na bederege donc mobeko ya botosi na kati ya biso donc elo ni salamaki tango Égypte antique ezoko exister poni biso to koyaki selon loi ya biso bayindo to ndenge nzata mokela sala ngana ko bota na un français te to na chinois te eza erreur grave. Pour ceux qui m'ont abotami à Kozanga et Sikagokende. Parce que Nzamba sali 3 blocs spirituels. 4e bloc est se manifesté par rapport à Yakobo, à Abraham, à Agar. Aboti mon 4e bloc spirituel. On a comme 4 blocs spirituels. Alors bana auto bota kasusu na ko sangsana kama kila eza péché na mission Nzambe. Na mais ben ko oba ko na biso ba chatina Égypte antique ezalaki que jamais moto moinda ko bota na mindele. Mais yango lelo yoka siko na peso vraie histoire nango tangu Abraham azaki na mabele na mboka na ye azui révélation que Nzamba ko pambola ye Nzamba ko pambola mais ko pambolele wapi abi Nzamba ko pambola Nzamba bisifo ke na mabele ya Égypte pona ke ko pambola lokuna
après ma quitté mboka na ye aikoya awa et pas na biso na Égypte antique to yambi mais nanzela koya na bango azaki na mwasi na ye alobi naza nga makasi te nayebi pene basalaka te naoke na mwasi na nga kitoko Sarah so na komini kuna bakoboto na nga pe mwasi na nga o mais namoni nde bible na biso namoni mwasi na kosaka za leki na nga po so na ke na mboka wana bapesa nga ba bien bozwi pona vivre Abraham nda yaki pa na biso awa na Afrique ayena mwasi na ye Sarah isika le bébé bandaki ayena mwasi na ye awa kosike oyo leki na ye wana biso ale boso tout en falurankao zaka tutankamoto wala munoko tout en falurankao ezana munoko na biso ezali na ba terme na biso oya munoko na biso to bungisa ki mandombe kalingite ba ko zongo ba comprendre donc tout en falurankao azalaki obako ba komisa le pharaon ezali komone yango mais comme ezali tout en falurankao tout et la kisi ensemble omoni fa et la kisi lokola énergie ya bomoi omoni ra wana ezo présenter lokola dieu soleil ra omoni nkao ezo présenter lokola autorité comme kan ne badengi kao ne comme ezaki tout à falorankao parce que porter justice divinité makambutu ya biso tango mwasi wana yepa na biso Sarah na ndeko na mobali na Abraham bakosani ke bazaya na leki mais na sima kwa ekozwa mwasi wana komisi mwasi na ye vraiment omoni na sima tanga yomona ke na sali mabe misu na ngandi na bébé c'est pas principe mo comment elle au na sala et ça m'a sauté donc moi a perdu qui vision ya troisième œil a comprendre que ça négativité côté parce que plutôt na biso kamit et linga pena salité pour ça faut ça cœur puis faut ça monter ma peto pour mingi ba ça même mais ça petoté faut ça monter ma moto linga rabatu ndé salaka mais action d'asia komona ke na bimina moi ça moto beke ba kosa ke mais pona ye ajisa ke lokola na sali lisumu a récompensé Abraham a payé mabele ko netazaki na anet na kisasa awa roi na kisasa mapesi Abraham lokola matadi mobembe komi yaye bangombe bana misala vanda wana bokola yango et ni neko arrivé Abraham lokola s'enrichir a comme na mbongo bangombe belé biloko ebele et senga ki abengi s'appelle libota na ye baya nde libota na ye ba tebele ba utaki ba mindele belé ba libota ba hébreu belé ba ki ko se retrouver na et pas na biso en Afrique ba hébreu ba komi belé ba tonisa mi belé na sima ya liwa ya Abraham ba hébreu ba tikale pa na biso mutamemaka bango azara souté ba siècle mi balé leki tout roi mususu to bengaki Toutankhamon ayi kokota na bokonzi Toutankhamon ko kokota na bokonzi abi mais ekolo oyo bazona ndé mona biso mais basa poso mona biso tendengeni wana azoyisa ba hébreu oyo Abraham ayaki na bango na babeli na biso allez babi futo komisa bango bangamba omoni esika mabeli na biso bandaki to bandi ko traiter ba hébreu lokola ba wumbu oyo sengi to so monta biso mabeli na bango mais lokola baza mabeli na biso to traiter bango lokola ba esclave to kangaki bango pendant 430 ans souffrance pas na biso awa na Égypte on a ninga malam libe bi pe ko teki nini kaka roi na biso wana asaki roi na biso ya Égypte antique babaki Toutankhamon yebe so ko sala ayko commettre maman na erreur ayko bota na esclave o azalaki hébreu aboti na hébreu mwana wana Moïse mais à part ye ça qui pena ba pakebele ba homme sage ba nzinga nzinga mokonzi ba bota ki pena ba hébreu na kuzu sangwe ketina na esika ya mbongi ya bakonzi babino futo boma ba noso mibali na Égypte pour boy renseignement les loso bano ba koli ba réclamer mabele oyo ba ko ba kolo mabe mabele le ko so be reto botna ba esclave ba za ba hébreu to boma ba noso mibali ba ko esi mbeko ba boma ba noso mibali na Égypte et ko sala ke koko na biso donc roi na biso awa Toutankhamon amona kalingaki mwana mingi potaki mwana na makila na ye ayibisile kina yake kode kene ko bomba mwana oyo na sima ya ko bomba na mibali yo bimisa lokolo lokoti ye po aboka mapana ngana pala za mwana na bolingo mama na ya kamata tobole miso ki bombe quelque part omoni suma basalaki po ati ko beta histoire wana te mais abomi ete ne mwana wana Moïse wa kolaki na palais et pas na biso à comprendre ba secret omoni makila na ye comme lokola asa lokola meti abimina makila na biso bato mwindu oza papa na ye Toutankhamon et puis abimi pe na makila ya ba hébreu akomi na makila mibale nde esika eko hériter force divine ya divinité kamito tozaki nango eko hériter nguya ya bokoko na biso to ya bonzambe na biso ayekoli yango na palais parce que lokola mwana ya yambo ya pharaon oya ayiki ko yingila après pharaon o akotaki Abraham awa epai na biso nde monisco oyo Moïse wana ba hébreu ba komo yebisa osa makela moko na biso sala la kana biso zali ke muto moko ko botama awa ko libérer biso na maboko ya ba yinde o popso kende nde moni Moïse ayi ko sala rébellion vraie histoire tout le monde a yango te parce que ngana za révélé na livre moko te na za révélé na tata mokelo a révélé nga histoire za vrai merci humanité yo kayango merci bandeko boza olanda biso na ndenge bozo komela biso c'est bon là on te communatin ya kotia téléphone ouverte na yebi ne bo komela nga wana bobozela mikolo ezali donc mikolo ezali no ebele quoi alors tokenda kote réalisation parce que lobby tozalaki na culte ne osalaka comme d'habitude bana Congo bayebi bana royaume Congo bayebi ndenge tozalaka chaque mercredi
donc koyoka maloba kitoko pour tulendo azoloba à travers Moussa Inaye. Alors on va aller du côté de la réalisation ya Privali tonana nous image on est juste la délivrance, parce que lui baka ebele et aki si ngamo na sala qui l'église lobby n'a participé à qui tonana on se retrouve juste après. Mais ça passe de tout. Il est tout puissant. Ngomoto tu na sala mabeni na mabeni ngana sala bidi kama moto te. Mbene matale mabeza lebe. Ebele. Usimba kabando tu taka bien. Lolenge nini? Ya ku familia. Na to robani awa. Nini tambola kana ye. Limwaliwa. C'est moi qui ai déjà voté mieux que Boy. So tigi a kufa. Na volonté na ote mais na force de katino. C'est moi maman. Ngam tiens. Gaza kana posana lo. Et puis to sou. Et ana nzungu mo na libota na bino. E uti kota bo mama. E umeli trop. Ngando vendre la monoko mo ya kala. A kufa déjà. Beaucoup qu'on a bien nous besoin attention. Beaucoup ta gazamba mukolo ya mercredi. Ndé vous avez qu'il a beaucoup on les amis mukolo qu'il a beaucoup qu'on a bien. Bino tout les bottes ont besoin de pouvoir ya boteka, si on pouvoir teka pour évoluer. Donc il y a commerce. Mais ma belle, et qu'on vende donc dans nzungu ma belle ya ngomoko. Et bani kokola, bani kokola. Matalo kuta la lembo wawa. Aussi permis et belé $700. Mais pas si naïe, ils ont monté il faut que mamie travaille de l'autre côté. Ils ont des transmissions, il y a connaissance, il y a transmettre les pouvoirs ancestral. Oh, éthique là de coco. Et comme ce qu'on a vu, faut que calmer ça. Oh yo, ils ont zoom les gouttes na bien. Quand on moment na yo, mais ça n'a pas maladie. Et c'est fin zoom moto longola, mai tout soigné. Tout sokola ya tout la solo lenga kota tambola nyeso maman ici et banana na mbaso avec comment ça et banana na bakilo na mbaso basali sango mbaso ici les banoko ba malformation et zombie et comment ça et umbeli banda kimia oh les gens nous avons pénétré en zone mais en zone sur la loi n'est pas là. Zone wana est police à misuli. Soki misuli est poli. Soki mon on est comme ça sur le mauvais haleine. Mon comme kilo. Moi ko tambo réalité. Sur les bébés comme pemena. Et puis dans d'autres amis les bébés. Mon takou fita monsieur mon fito di gwa to di gwa. Et bien mon ko tambo la temi. Mon livre sani. Si on fait là. De oyo kingengele ya pa. Ya pamba. Na continue ko bato na kata. Sakura. Mopango sipinzoli na bato pungu tolendo. Tata ya bokasi banso nzambe wa poni moto pona kosalela. Nazali oracle na yo notinda kinga na bokeli kolo. Soki ofongoli mwisa moli moche bili mbokati na ngapona mikumi seteli bosabikela oyo. Ngali nani boke mabele ya pamba papa. O zalisi na bolingo na yo kolo. Osalinga lolenge ya moto papa. Yango mokalo zali kosala mepai na ngata tata na ngai. Nzambe na kabela bolenge na tika makambo na mokili pona kolanda yo. Na makasi na ngai te na nguya pete mosanto kasi bolingo na yo. Tata, ozala makoki ya kolongola. Eloko mabe kati na bato poko tia bolambo mpungu tole no marabosu ko pesa ngai. Na mona motu na yango kolo maboma babika bakufi basekwa papa pona mite pona moto oyo mosantu. Soki mabe ko ganga ete uti na yote wane ko bima mokuta pe mokosi to nyonso simba bina yo. Nguya oyo leki banguya nyonso mosantu. Tata, neno kela kimba elembo ya purification. O pesa ke mungu ya mokonzi ya ko bongola eloko na lolenge mosusu. Soki bilamba na biso na mokile komi salite to sokola kango na mai kwa tulendo. Soki mabele komi puturu
elingaka mai ya kobetela yango koarose yango po eleka na kobota kolo na nkembo osambo na ngai kobondela yo kaka mosantu nalingi kosenga yo lembo ya bikamwa sika wa mpungu tuledo tala mama oyo kola kimi yo te atako mabe na ye aye koluka yo mosantu po ya bitumba na ye doza molongi kasi po elobiko yo nde mokokisi mpe mozalisi na yango yo oyo osala bokono oyo ebandeli mpe suka na yango mosantu nabondeli yo nasengi maloba oyo ebikisaka oyo epesameli ngai eloba oyo ekelaki likolo na se oyo etambolaka na nga butu na moi ekokela kati na kisi yo mosantu longola nzungu eza na mokongo ayoka nanu pepele papa abwaka nzete na ye atambola malamu mpungu tono mpe tokomona ekumisama nazoluka te lokumu na ngai kwa tulendo eyo ozali kati na nzoto yo ndo tininga na mokili lobi na koleka yo koleka te tata na ngai nalingi balokota na sokona na nsima bayeba ete ya solo osalelaki moto mpe otindaki ngai mosantu motindami nga na se na mokili kokela mosantu kwa tulendo sala lokola nzambe bato bayeba ozali nzambe na mokili mpo te mokili eza na posa na na bikamwa nabeli pouvoir esalaki na bokoko na ngai koko na ngai tumba azalaki guérisseur koko na ngai ngulu azalaki mokonzi bongo bakoko ya ekolo na ngai koko na ngai nzala panda azalaki mokonzi monene mpe yenda boti babikili mobimba mpe baloposo nyonso koko na ngai kipamvita koko na ngai mbuta macho koko na ngai maboka mpaka koko na ngai wonda koko na ngai kiteleki namo nabeli bino banso bakulu ya likolo mpe ya se bokokela siko epai na nga bosala bikamwa mpo te kombo ya mpungu tondo ekumisama na evoke yango na kondima mpo te kombo na yo ezali kondima tika osala siko mpo te kombo na ekumisama mosantu bikamwa mboka ya bikamwa fongama mpo kokisa bilaka na yo na mokili lolenge ekomama bato bamona ete nzambe azali ingeta melama yo nyonso tusa kopema mela yango sosi kopema opemeli pepe likolo epi obika eza mai te komikisi mpo na yo komela ngai lembalemba komela ngai luzibu komela ngai lutondo komela ngai luyale komela ngai mbili komela ngai mpango komela ngai kabeza komela ngai lutsakitsaki komela ngai lipidi komela ngai mpeve komela ngai misisa ya tondolo komela ngai nga mopeshipeshi komela ngai mpe na mbotambota oyoki nini motema ebaluki nde oyoki ya motema ebaluki ya etosanza nde na baloko nazolinga oyo koza kosanza kende kosanza na olibere makamusaka kena siku Merci, merci. Nous sommes de retour sur ce plateau. La boutique Olanda, délivrance Nene Salemaka, na et on a un grand prêtre Kolo pour tout le monde. Là, ça arrive bon lobby, papa. Tout l'anti délivrance, tout l'anti maman, ça a un problème avec le Kolo. Tout le monde y paie. Aujourd'hui, ma belle au sopi na katia mai, au mélicier, Amélie Ango. Pourquoi tout ça? Est-ce que délivrance est comme elle ou comme ça moto? Ma belle, bah c'est la maille. Papa. Matin domingue pour nous couper sans maloba. Directement tant amela qui mai wana moni réaction na izala qui ayoki pour ça ko sanza, ayeko sanza. Et puis tant sanza qui a libéré na nous force ba no couper sa mokongo na moya tele mezate. Pour na lokolo ba bokele azana nzoko. Pourquoi tout ça li mabele? Et loko na loba biso batu. Tout ça chrétien en Zambie, au Zambie kelaki. Mais Zambie nini? Oh, pas na biso na spirituel kamit, Dieu est la nature. Tozabi kela moto uti na nzela ya nature. Pona za la moto bonzo tonanga eza na 4 éléments primordiaux katinanga. Mai moto mabele mo pepe. O isali pona za lelo moto boye. Olaninga malam papa. Donc po na lia na mela kisi même on mela ka ibiki saka même lokolo, même ibiki saka rhumatisme. Po ebota kisi wana utaka na mabele. C'est que mabele ne pesa ka énergie na babikela moto na ba plante tout o eza médicament pour bato babika. Ce qu'on a saleli moko énergie na connaissance on a zanango ya koyeba nembumba o ezali mabele mais na mabele wato osomo ante ke muto akobela le susté parce que tala mabele to nyata ka to nyata ngona ba mapapa ba sapato to nyata ba mabele oyo biloko bele ya salité ba maladie bele ba soki mabele zaka na microbe ndembila ebota makana microbe po mbila aibi ko absorber kaka énergie za na mabele po epesa plante za malamu soki mbila zaka na microbe mabele zaka na microbe mais ba fruits tolera na mocliméto zo ba microbe mabele za filtre les ambassala qui sur le plan physique il y a filtre o filtre quand même mais ya saleté sur na mabele ko filtrer a longoli ya soki na esika saleté tikali na putu le kola moya so beta moya biloko ba ninga nga ba rosa la contre yo comment fait que mabele to venir ta saleté
Après le biso qui simbité, au monique ça la bien té. Bah tu ne vas pas monter examen, bah couta bah micro bébé bébé. Nous autres monter quand même que, nous autres même abattu na. Nous autres monter ça composé na mabele, na mai moto na mopepe. Yango sali biso. Mais kaso le bina biso nous autres monter ça composé na mabele. Auto le bana biso homme noir. Sur Senae amène un zété. Zété voilà. Nzete ambanda qui na biso sur na mabele. Bongo nzete elo na makawap. Nzete pesa la nzete babona ngo wap. Na mabele. Nzete uti na mabele. Nzete ya nsanda ebo eza misisa na ngweza na mabele. Yango sali nzete. Sa mabele nzete ekozala te. Parce que nzete tene magana espace te. Et tinda ka misisa na mabele pour que mabele botisa yango. Mais après suite maman mama oyo tanga melima oyo ayoki posa ya kosanza et puis akeya sanzi mukongo na etikala ki libre to bimisina no nzungu kindoki o libota na bango echa oyo kindoki oyo aportaka oyo komi nzungu eyoko vendre na mukongo kangelo loketo yana makole pesi malformation lokola mbasu atele makate wana tele makina no bozomona na tele makina na force ya parole atelemi et puis na force métaphysique de la nature ndeto pesi guérison parce que biso to guérison ali ya solo ya lokutate to tatonetique ezali bonzambe oyo bokoko na biso oyo to c'est pas moko balangaki kindokeza eloko moko ya mukepa na yo ezelo moko ya muke déplaçant on en sorte voilà donc pas na biso kindokeza malade monte kazaki asana malade kindoki meto délivrer maman a joué délivrance mbala moko akangolami et puis a bebisi bambongo ebele sika atamboli bipa ebele mais a joué lobi côté so akangolami soto moni solobi kana même situation o mona isi koninga ko bongo yo o mona kitenenge atelemaki mbala moko akende ko sanza o mona kite. Donc, merci. Alors, prévarie le temps que bon, c'est déjà deuxième délivrance. C'est pas ça qui est maman là. Maman moi ça là qui on a un problème vraiment à ma casse. Moi on a qui hospitalisé dans l'hôpital. Alors, au lieu de tout le ballon, on tourne au lingana, tout là dans nos images. Tout là dans nos images après tout y aura ce commentaire na yo ce qui est qui n'engeni. Prévarie tout là dans nos images voilà. C'est ça. Moto ya kimia moto abolingo mais moto na te bomoi na bolenge etambola makina lolendo et puis na moi et tu tende la mon Christ na belo quoi moi le mais ko banda bon maman et les sengo penezo ko kelate na kata moto o makambo to sala mami bale mususu ya malamu na tete sani moko evandi mona basani oyo zaki ya kalaba moko destiné ba chaka ba couleur et tete ko ya moko lo ba couleur nde evandi na limu o ya wala te so le data muke mais pour ça tali me ko makasi ko la mutu moko bon te on va aller dans tout le temps c'est comment ça sunga yo ndana zona kata ni kumuna natika sunga yo papa so attendez muki osati quoi beto tangami so ba do soir ya mama ya pompi oh to mama ya ngelo nzambe za phénomène nini et so ninga komema yo muke so yelo ngwetele kwa ego mona nani moi osambeli oluki nzambe nazomona sina kuluzu catholique osambeli mingi melobi kolo ezaka na maboko na bongo secret ya kolinga eza kodevale yango na miso ya babite soko okabeli moto eloko pourkoi olingi bameso bayebaka yoka ese na miso nzambe ezamaka kote kola mwana nde elaka bili bozosala mokili voilà ça akabi azolakisa ntango okabi kolakisaka te osali bolamu ebele mais eza dévoilé na ntango mpasi otanga bolamu na kotanga bolamu te bosana yo sikoyo pema na yo na batima dike eya so ndenge moto akozala te ekomi okoma na contre temps tout koto elingi elemba yoka lobo kolemba faut que le monde sala awa et le tati ko mukongwa donc ko sala ko muzo linga kole kolemba donc et donc ko mona makasi te ko simelo ko lemba donc linga kabola yo ko panda droite et ko mazo sala te ko panda gauche et ali ko ça
Ah, esse Zambo. Ah! Na Tanzânia mazuri. Ndana ili kaka kusunga ba. Naona mwa mwasi bukana net. Azana. Net bukana pena zolo lokola yo, matoi lokola yo, elongi lokola yo. Azana. Jeune fille, même dans les bottes, vous avez raté, vous avez un problème. Vous avez un problème na ye. Moi nandeko. Mon grand frère na yo. Beaucoup la caille. Beaucoup la caille. Après, atindira vidéo moko boye. Nasepela na caille. La susu beaucoup d'abord makamuli. Kota makamuli. Obi ngendo tinda mana mokili posunga ye. Sayo ye a côté na vie na ye. Oza guide na ye, bien. Depuis au sundro makamuna ye. Ne ba ko me kota na vie na yo. Mais azana longi na yo. Ya joyeux. Ah, pas de problème. On a créé ça les réconciliations. En fait, ils vont réconcilier. Moi, Satan, Aza Moussikate, au Boluka. Kindoki Akara, et Zalaki, Naba Mama, Memelo, sorcellerie, et comment on va? Na bilenge basala kabatuma et puis akobomba musika pita oluka pe ndokina longa mais quand on va moi j'ai les feux monde rappelle mais longa mutu ka mona bonne kama kambwa ndao de tout kina we pour les grandes défenses parce que moment ça molai isusuke no bité ba okuta yo ndeka ko milinga ba linga suna sambe bongo linga pe batu so basala kaloma be tata mo atemi sima yo mais asa fantôme asa mo communauté na mawana surtout na mawa penza atemi sima ti okoti bozana e tio na ko botambola na e nazana mawa mingi tata mama senga komela na ko na so pona libumu na ye et puis pe na mtoko na ye ozwa kalemba lemba kotia ngo fufu ya pembe tiens au miel tongo meli so pour lingola osani au meli sala ngo kiri mikolo surtout tongo ya mobesu ba uka fufu ya pembe ya bako bon maman on va ça y est maman c'est on va regarder tiens fufu pembe on va lui yango miel muke au meli na tongo au meli na po so ngola meli na tongo so la ngolo na ngo tongo meli yango na simolelo musu ondoka ino peso bagage no sa bagage mingi hein bagage mingi ile ko sentir ile ko niyo komela yo makambo suma fitikisi ya momoke ba ko bali okati na ko lobelo lisusi o eza secret ko ina kota na mozindo na moni batu mingi ba fongoli madienga ba yo makambo sisi na ko na misa ba to sani to kashia salna men kama ya ndoto anamsuna na sungi papa zo chai kongolo baluka embala nefu azawa como na ida azube pesa ngai kaisa Avant les centièmes. Le 13. Le 13 juin. Le 13 août. Journée. Mercredi. Azana bomo ite? Au kufa.
na bonde la pona je na photo na ina noira ngai ata mokolo ya vendredi mais ah on a bon on mi misa ngote bimisa yango comme ça ngota papier na sa téléphone maman c'est quoi moi mo santo mpungu tulendo papa yo momoni ici ngai musakoli yo mokonzi ngai ebole mongamba ndako ya mokonzi papa na yaka na botose pa na yo mosanto sunga papa ngomba na linge déplacer ngomba oyo kwa taka makambo mokili na tiki pona kolanda yo papa na bi kosalela kanga po ke kanga mosanto tata na ngai sala yango pote bato bakumisa komo na yo azolo katelo komo na ngai ya ngabita eno pinga ngana mokili mi moni sakolo pote bakumisa komo no mpungu tulendo tata nzambe mazulu mbumba lowa de lumière père absolu tata yaka na bambasi na wonyoso na bele liyo wamba dezo mbasi watambola kana ngai mobundi molongi wa telemela kan pepe mabe koma sika we sika ndeko azali salela ngolu bikisa mo santo kisa zali ko zo papa e bon wana kime pana ni na sambeli boye ingeta orientation mama okomi kaba mokolo mobimba ko sokola maite ko bandango lobi okomi misala na photo na esika ba bimisaka na ni ko yela ngo vite que possible vendredi na tongo na kozala a ela nga photo wana mama senga soka ebo côté na liboso mais lobi na tongo soki bandi ozala ka bongo lelo côté ko sokola pe maite au fond na 18h soki na 18h ba peso numéro na nga obenga na za no contact hein OK oko sala bongo ozuli numéro na nga otindeli nga photo osu na WhatsApp avant bimisa yango comme ça buto lelo na sala voyage astral na koma sika sali lisusu hein on a ninga maram ponga na pimbo kana ngai sama be papa pardon na bobi sayo vendredi na bobi makambo so ko ka te comprendre te makambo bele sali mama sikoyo ona sengi ngana pumboka na ngai na sali mabe ngana pumboka donc na ko pumboka na butu na ko mesika mona za azali ai na nkonyoso na ko na mapapu 6 na ko ko makuna na bambasi batambola kana nga ko to contrôler na l'hôpital ici kasali oyoki nandako yo mona mwasi na ende oya bala yule na bizema yule na bizema bon mama ngayo bana wayo kaba pike alida na fungola parate na kana di ngai mama problème ya mona yo eza musika te kana mwasi wa tubala ngai papa kaboya bango merci nous sommes de retour Botiko Landa on a mobangina délivrance je crois que salibino zoto malili na ba palin pesibino na mawa donc balobi côté mususu te mi calibas de savoir ne makambo papa rêvé biso moto Tiko Landa na ba téléspectateur balandi image wana za mawa mage délivrance wana salemi wana to moni papa mama wana ina kana e mo azobeli sapi mwana na e papa boni yo mutu na mokili ki ndeko beta calcul ke mutu wana kokufa calcul na yo beta ki donc okomi mathématicien na ndenge to ebite to bengo na nisusu Jésus Christ o to benga yo malgré que yo ndimaka mwamba Jésus Christ te oloba ke okopimbwa ingeta oui papa son abi kopimbwa et puis voyage astral ba mingi na ba parler ba koloba oh parfaitement voyage astral. Mais chaque être humain a ça la voyage astral, mais inconsciemment peut-être. Hollandi. Donc chaque fois, chaque jour, tu lali, tu tika ganzoto o ya musuni pour rejoindre nzoto ya bandoto, ba bengi corps astral, nzoto bandoto. Et puis mutu o azolota li soute na bomona ye aza mutu yo asu na bomoite. So tali me mutu kande mundela sala mutu ka a 8 tableaux de bord na ti. Donc ndoto na vie ya mutu ça le la tableau de bord. O zo ko la sa mutu nenga zo ko rouler na parcours na eto na mission sur terre. Donc calculer on a sali wana ya kotala le lengni ni mutu ozo vivre pas azana nini dans une zali bosona ye na calculer justement ba écriture na biso ezali kamiti puis na saleli mahatma na saleli connaissance na biso na calculer pour na kolakisa batuke mutu jour abota maka ezaka na tina et puis mukolo ya kufa na epesa na tina
pona mutu na sena mokili na boko na biso soki mwana botami soka le leader yasi abandi ko lela ayi ko dévaler dasi missioni oya ko sala soki mwana leader yasi soki femme sage moko za pembe na ye akoyeba ke mwana oyo ayina mission boy na mokili juka ya naissance na ye donc loko babengi naissance eto fêter ba fête anniversaire eto fêter ngo na ignorance mais chez les hommes initiés ba fêter ngo avec une cause on siko donc tout ça ba ignora eta ke biso l'homme noir ya ngomoni papa tout moment tondo eko révéler ko dévoiler bino ba secret ya ko zong c'est la bino spiritualité auto bung ça fait longtemps puis ko la ta maturité spirituelle maman wana ayaki na mwana ya zobela ni mwana ye mutotoni ko la isa esika o ya balela ki ba dévoiler makambo wana maman ba di o lela po tout moment tondo ayebisi makambo o esale maka ayebisi makambo o ya pekisaka mwana avant makambo ne sa mwana yoka katende sali maman mawa bandi kolela parce que pas na biso prophétie te ko yemba la moko o yo nazo mona bolaki madesu na fufu wana ya prophétie eza parole de connaissance prophétie ezali révélation et puis orientation c'est ça ba révéler makambo zo yeba te puis ba peso orientation lolengi yo ko sala po bima na kati makambo wana ne monito dévoiler ba secret o pona ko bakisa ba na nzambe ki nyonso euti na nzambe donc tout moment tondo a calculer yo peso ko yi papa na ko lakisa yo mais mingi be bato bazo se poser ba question mais papa e moko ça calculer oya oui mukolo ya kokufa nga na bi mukolo na kufa na bi mukolo na yeki na bi mukolo na okende et puis na préparer yango mikolo tout dernière étape ya kunaka esengeli moto akufa po akena akende likolo akende ko région de ancêtre na ye akoma na niveau mususu étape asuka ya moto na mokili esengeli pa kufa mais liwa eza ngaka une étape ya voyage eza ngo eloko ya oya grave te nosa banga yango mais aka mabe soki na moment opportunité et na moment o eza yotende eza aka mabe mais soki na tango esengeli mission style tu peux partir allez eza prompte nga na bi mukolo nga na kufa po na bi chiffre na nga na bi couleur na nga et puis na yebi mokili nini nazali na yebi planète na nga eza nini na lax na eda kabato mingi pona biloko wana soki moto to révéler jour na botama to révéler nanu ezo signifier nini to révéler couleur na ye to révéler numéro na ye et puis na vrai combo na ye ofu ba bengi na mokili mais so eza bon monde ke pesa muto na somo to ko somo na spiritualité kamit ko bangisa ezali eloko ya liboso oyo ezali ko tipusa biso na mibeko Bito kola ki mingi na masese pa bakoko na biso soki mutazo kokola bazo pese masese o ezo bangisa ye poko bangisa ye ezali moko ya sagesse o bandoko communiquer pa na biso yana ba paramingi africaine o baza mayele bazali so bakosa bana zo pesa bana ba masese moko basambole lisise boye po ekoli sabangona ko banga wana po bakola malamu donc makambo e bangisa kandeza makambo malamu o to bosa. Merci papa to mo chité na biso pratiquement la fin. Il y a émission partout bazola na biso de local bas de savoir papa ba programme ezandingini ya etonga ba programme ezandingini. Merci beaucoup. Le programme Mezali, Nazana Mikolo Mwambe, il y a le Sambo. Pour Natina, il y a Mbanza Congo. Et les bossons de Sambela, tout ça, on a 3 kilits autres pour célébrer ici. Kit les bossons, kit des ancêtres, kit les balais, kiliti yaba. Mbasi, kit les missions, kiliti ya balongo. Donc, et pas Nabiso, Dieu le Père, Fils et le Saint-Esprit, Tolimbolango Ndenge, Baeli Bisoté. Faire ma pyramide de la Sakabondo quitté, mon pyramide à Kansi Bondo. Pyramide tout simplement, et ça a 3 points. Bako Balobela qui m'a commencé 3 signes, 3 manifestations à Dieu le Père. Dieu le Père comme source, énergie divine, et bandeli. Dieu le Père, Dieu le Fils comme la parole, oui, qui est là qui n'y a soliloba. Et Dieu le Saint-Esprit, c'est la puissance. Or, la puissance, c'est l'esprit. Des 3 manifestations à Mokeli. Mais tu reçois tous les 3 clés pour te bénéficier de l'énergie ou les divine. Na sengi batonyo se basana posa ya koya na Mbanza Congo baya to banda yango et c'est parti le 8 décembre to bandi makam oyo. Tout le monde a un problème maladie. Osana mona za liboma amitungi sa maka. Akoya kamala ndeke, poma mbasu, poma libala ya katokola kisayo. Nini ko sala po ofungama. Et puis prophète tout mama tondo, naza pena prophète te ndinga le kota français naza tout mama motina minazambe na ko dévoiler bato comment prier. Lo nini mutako ko sambela. Nini babengi ne lo sambo. Et puis, tu as moto na moto. Nous allons se connecter. Na force, oh, invisible. Il y a l'ibota na tout d'abord. Et puis, il y a la communauté na et puis, il y a la divinité. Il y a le principe. Il y a mibeko pour que tout azala. Ok. Neto pesa maloba na maman. Secrétaire azala ko présenter biso adresse ya. Maman adresse là où église Ezali, place où église Ezali. Adresse na biso etonga Ezali, batu ba yela kanzela ya Victoire, ba kozwa cimetière ya Kitambo, ba kiti na Rembila, batuni quartier Congo, po eza na commune Ngaliema. Quartier Congo avenue Mwanda numéro 42. Ba ko uta monga fula, ba ko yela nzela ya Delvo, à partir de Delvo soki batuni bazui transport bakitisi bango na alimentation bakozwa moto et permettre bango bakita na jardin Okapi. À partir jardin Okapi ba otu na quartier Congo avenue Mwanda numéro 42 bakokoma na wenzi wana ba olakisa bango esika etonga ezali. Merci ba programme akili teza kolonini. Et tonga na biso to sangala ka chaque mercredi
tosanganaka mokolo ya vendredi eza mokolo ezaka journée prophétique na mokolo ya dimanche mokolo tokumisaka tata mokeli na biso. Ok, merci bandeko balandine bozolanda biso de partout nebi ke balandi mineno bazolanda biso de partout papa Kabose Ngandu chez papa chéri na Burkina wana baza ebele bazolanda biso vraiment ba signalinga merci na ingénieur Trésor Nzila aza branché aza Rolanda biso ingénieur Trésor Nzila merci da bandeko tout botiraka attention à Rolanda biso na émission kitoko Kalibat savoir émission et ufungola boyebi ya bayindo tout bola muka parce que il est temps avec tout moi papa Matondo auto saki na lelo nesengo ya koyembela bino comme j'ai dit comme d'habitude kaningi zalaka tokutani lisusu à la prochaine na numéro ya Sika. Merci. Sei vungeula za ndote na mpungutuleto Kumuna kenda zako ni masumu maifukata Losango na ngai Elimili bandasi paske ya wazali pole Soki pole na mimo nilikima ka musika Mbana na zambe mulini Tok Kristo na ye na mikumba na ngai Kobetela masola motema na ngai Na ye bio kobetela motema soki nabeteli songolo pakala ekokoma sije ya kotonga ngai okosambela na ngai yoyo ekoma sije kofingela ngai yawe malobi nazosambela miliene manche na maviza ya koseku